Etumbu ya moto oyo atyoli Nzambe. Bongo Yawe alobi na Moyize boye, Bokende na moto wana mwa mosika ya mboka. Bato nyonso oyo bayokaki ye tango azalaki kotyola ngai, botia maboko likolo ya mutu na ye, mpe lisanga mobimba ya Israel eboma ye na mabanga. Ndenge lingomba ezali, lingomba babatelaka yango, lingomba babundelaka yango mpo ebeba te. Banani basengeli kobundela papa? Banani basengeli kowela Nzambe? Babundelaka ye, Nzambe baprotegeaka ba ye, Nzambe balobelaka ba ye, Nzambe bawelaka ye. Oyo bafingaki tata Nzambe na ntango ya kala esukelaki bango ndenge nini? Oyo batyolaki tata Nzambe na ntango ya kala esukelaki bango nini? Nini etindaki papa dimanche passé aloba ete ngai natangaki, nasalaki mekanike? Elingi koloba nini? Me nyonso wana mutu moko te azali na susi ya koloba ke mpo na nini makambo oyo eza koya na bapapa. Biso nde esengeli toluka solution, totala ndenge nini tosala mpo motema ya papa esepela. Awa bayebisi biso oyo afingi tata bakolimbisa ye ntango Nkolo Yesu akoya. Oyo afingi Nkolo Yesu bakolimbisa ye ntango Molimo Mosantu akoya. Me oyo afingi Molimo Mosantu, Nzambe ya minei azali te, akosenga bolimbisi epai ya nani? Oyo abukaki mobeko, afingi Nzambe, alobi mabe na kombo ya Nzambe. Tango bamemi ye na Moyize, batuni Nzambe, mibeko ezalaki, balobi oyo afingi Nzambe, alobi mabe na Nzambe, il faut baboma ye na mabanga. Bambuta ya lingomba bazalaki, soki Nkolo Yesu alobi likambo esali pasi, basangani bazongi, Nkolo tosala nini? Me biso lelo na biso bambuta na bandimi ndenge moko. Moto azali koyoka pasi na maloba ya papa aza te. Tozongeli kotanga esika oyo tolobaki na Levitique chapitre 24 verset 10 à 16. Kotanga ezali boye: Etumbu ya moto oyo atyoli Nzambe. Moto moko azalaki na kati ya Baisraelite. Kombo ya mama na ye ezalaki Shelomite, mwana ya Dibri, ya ekolo ya Dan. Nzokande tata na ye azalaki Egyptien. Mokolo moko moto yango azalaki koswana na Israelite moko, bongo atyolaki Nzambe. Atangaki kombo ya Nzambe na ndenge ya mabe. Bamemaki ye epai ya Moize. Babomaki ye na esika moko mpo na mpo bazela ete Nzambe akata likambo na ye. Bongo Yesu alobi na Moize boye, Yawe, bongo Yawe alobi na Moize boye, Bokende na moto wana mwa mosika ya mboka. Bato nyonso oyo bayokaki ye tango azalaki kotyola ngai, botia maboko likolo ya mutu na ye, mpe lisanga mobimba ya Israel eboma ye na mabanga. Yebisa ba-Israelite mibeko oyo, Soki moto afingi ngai Nzambe na ye, akomema ngambo. Moto oyo atyolaka Kombo na ngai Yawe, bakoboma ye na lisanga mobimba ya Israel ekoboma ye na mabanga, ezala mopaya to Israelite. Oyo atyoli kombo na ngai Yawe, bakoboma ye. Soki moto. abomi moto, nani akoboma ye? Soki abomi nyama ya bato, akofuta nyama mosusu oyo alongoli bomoi akozongisa bomoi. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Mosantu. Batata na bamama, tolandi banda ebandeli. Tata Nzambe Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, na introduction alobeli makambo ya mibeko. Papa Mfumu Mbanza azongeli lisusu, akoti na mozindo. Tolandi ba message ya ba papa, likambo ya kotosa mibeko na kati na biso. Soki totali ndenge towuti kotanga na kati ya Bible, Tata Nzambe soki apesaki mibeko ezali na interet ya lobiko ya biso batu oyo tondimaki ete mokolo ya suka tokota na nkembo. Papa aye kosala revision ya mibeko, asali rappel, amoni ete tozali kotambola malamu te. Eloko ya kobomba na liboso ya papa ezali te. Batata na bamama, Eglise Kimbanguiste tozali lokola mangomba mosusu te. Mangomba mosusu bazali kotambwisa yango na batu. Me Eglise Kimbanguiste na kondima na biso, na ndenge toyebeli doctrine Kimbanguiste, tozali ko confirmer yango ete Eglise Kimbanguiste etambwisamaka na batu te, me etambwisamaka na ye moko Tata Nzambe alati nzoto. Ndenge tolandi koloba ya Papa Mfumu Alongo, Papa Diangenda Kuntima. Lelo bazali bango nyonso misato na kati na biso. Papa posa na ye ezali ete biso bato oyo tondimaki totiki makambo nyonso oyo tosengelaki kosala, totiki bamboka na biso, totiki bikolo na biso, totiki bamakambo nyonso tozalaki na yango. Ndenge tovandi awa na Nkamba Jerusalem na bandeko oyo bazali kolanda biso na mosika, tango tolobi ete tozali bandimi, tondimaki eloko nini? Tondimaki ete nyonso oyo batata Nzambe, Tata Nzambe, Mwana Nzambe, Molimo Mosantu bakoyebisa biso, yango nde biso tokosalela. Na interet nini mokolo ya suka basepelisa biso? Ndenge toyoki papa asengi bolimbisi mpo ete alobela biso likambo yango. Papa Mfumu Mbanza alobi ezali ndenge na ye ya kobondela bandimi mpo ete milimo ya bato ebunga te. Tozali koyoka babandi mosusu. Papa Mfumu Alongo Diangenda Kuntima alobi mokolo mosusu na kofukamela bino batata bamama, biso tondimaki ete tokolanda Tata Nzambe Nkolo Yesu na Tata Molimo Mosantu. Me bizaleli oyo Nzambe azali kopekisa, bizaleli oyo Nzambe azali koboya na kati na biso, yango nde ezwi esika. Toye kovandela nini na kati ya lingomba? Kobanda elobeli na biso, okosentir soki moto azali koloba, okoyeba ke alalaki na makambo, alamuki na makambo, azali na haine na bato mosusu. Makambo bateyaki biso yango wana. Bapapa bazali kotika te, baza koinsiste, baza koloba likambo ya boyokani, likambo ya bolingo na kati na biso. Awa tango papa azali komona ete totiki nzela, tokoti zamba, totiki mibeko, nde alobi bana 4e generation yango oyo, mikolo ya suka pe toyebisaki bino yango oyo. Avant papa akende na Kinshasa na voyage oyo auti kosala, ayebisi biso ete oyo bato babimisaka na minoko yango nde ezali kosala bato pasi, me oyo tozali kolia eza na yango na problème moko te. Atangisi lisusu ba passage biblique, apesi, alobi botanga esika oyo bato oyo bazalaki na tango ya Nkolo Yesu, ba pharisien na ba sadukai, bafingi Nkolo Yesu, balobi azali Belzebul, démon, Satan. Nzoka nde bango nde bandoki, nzoka nde bango nde Lucifer, bato ya Satana. Bazwi ki Satana na kindoki na bango, babambi Nkolo Yesu. Papa alobi Etienne Stephane mosali malamu babomi ye, bazwi mbongo bapesi na bato mpo na makambo ya malamu azalaki kosala, babambi mabanga babomi ye. Nyonso oyo papa azali koloba na kati na biso, olie esala biso pasi, biso tozali koseka. Olie esala biso mawa na mitema, tozali kosepela. Nzokande tozokende na liwa, eloko tokotelaki na lingomba tokozwa yango ndenge nini? Awa bayebisi biso oyo afingi tata bakolimbisa ye ntango Nkolo Yesu akoya. Oyo afingi Nkolo Yesu bakolimbisa ye ntango Molimo Mosantu akoya. Me oyo afingi Molimo Mosantu, Nzambe ya minei azali te, akosenga bolimbisi epai ya nani? Me lelo batata na bamama, eloko moko ya pasi oyo tozali kokomprendre te, mangomba oyo nyonso etondi na mokili mobimba, kobanda na ntango ya kala na ntango ya Nkolo Yesu na ntango ya biso lelo, lingomba oyo ya biso Eglise Kimbanguiste nde ezali kotambwisama na Nzambe na bomoi na kati na biso na nzoto oyo tozali na yango. Ba makambo mingi oyo esalami toza komona yango, mutu na mutu pe azali na témoignage na kondima na ye oyo ba papa basalelaka ye de loin comme de près, ba mosusu na bandoto, ba mosusu na ba maladi, ba mosusu na ba accident, ba mosusu na misala, ba mosusu na mabala, ba problème ebele oyo mutu na mutu aza na ba témoignage. Me tozali koyokana te, tozali kolinga mibeko te, tozali kotosa maloba ya bapapa te. Ezali kosala bapapa mawa. Banzembo tozali koyoka ba regret ya bapapa kobanda na ntango ya kala mpe ntango ya lelo. Likambo oyo papa azali koloba à tout moment, tobatela mibeko, totosana mpe toyokana, tosengana bolimbisi. Ezali komonana lokola bapapa balobi ke tobunda, tofingana, toswana, tobomana. Toye kosala nini mpe tokobenefisie eloko nini? Tala moninga oyo abukaki mobeko, afingi Nzambe, alobi mabe na kombo ya Nzambe. Tango bamemi ye na Moïse, batuni Nzambe, mibeko ezalaki, balobi oyo afingi Nzambe, alobi mabe na Nzambe, il faut baboma ye na mabanga. Kino bamemaki ye, babomi ye. Na tango wana, batata na bamama toyoka pasi. Baoyo baza kofinga papa lelo, oyo baza koloba lelo mabe na kombo ya famille sainte, oyo baza koloba lelo mabe na kombo ya bapapa, sort na biso ekozala nini? Ba mususu na kotonga, ba mususu na ba réseaux sociaux, mutu na mutu aza koloba, aza kokontrole te ete oyo nazobimisa ezali kolongola lokumu ya lingomba, ezali kolongola lokumu ya tata Nzambe oyo avandi na kati na biso. Batata na bamama ya solo, eglise na biso nde ekoki kozala boye. Conscience ya mutu na mutu esala kobanda biso tovandi awa na Nkamba. Biso toyebi ke bapapa bazali ba Nzambe. Soki yo ozali d'accord na bango te, na lingomba okosambela nani? Na lingomba ntango okofukama okosambela nani? Epi toyaki kosala nini? Ntango tozali koloba ndenge wana, papa alobi compteur à zéro. Mais to se référer na Bayuda, to se référer na ntango ya Nkolo Yesu. Bambuta ya lingomba bazalaki soki Nkolo Yesu alobi likambo esali pasi, basangani bazongi Nkolo tosala nini? Me biso lelo na biso bambuta na bandimi ndenge moko. Moto azali koyoka pasi na maloba ya papa aza te. Tozotambola po tokende wapi? Tosala papa asala nini po to comprendre que tozotambola malamu te? Papa alobi compteur à zéro, tokomisi yango lokola théâtre, lokola masano ndenge bana bazosala théâtre awa. Au lieu to comprendre biso banganga Nzambe, tolimbola na batu compteur zéro elingi koloba nini? Eh eh. Papa alobi compteur zéro, papa alobi compteur à zéro. Na nzela na bazamba partout komi lokola blague. Nzokande na Ancien Testament ba prophète nde bazalaki koloba makambo po bandimi ba comprendre posa ya tata Nzambe ezali nini. Bayekoli ya Nkolo Yesu nde bato batambwisaki sango malamu ya Nkolo Yesu mpo bato bandimela maloba ya Nkolo Yesu. Biso lelo effort nini tozosala mpo milimo ya bato ebika na mateyi ya papa? Soki papa alobi recreation esili, ekomi slogan. Nani akoexplike na bato bacomprendre eloko nini babengi recreation? Mpo recreation ezalaka na classe. Papa alobeli yango, ntina na yango ezali nini mpo biso bandimi tobanga to comprendre ke papa azoloba boye. Na Ancien Testament comme na Nouveau Testament bazoloba na masese. Lelo papa azoloba na masese me azolimbola yango. Biso nde banganga esengeli toteya, toloba, tokota na mozindo ya likambo. Soki kosenga bolimbisi, soki kozonga na papa, papa alimbolela biso tosala nini likambo oyo mpo esila. Toza koseka, toza kosepela, toza kobaluka na esengo. Eloko tozosepela na yango ezali nini? Mpo na kofinga, mpo na kobunda, mpo na kobomana, mpo na kotyolana. Oyo bafingaki Tata Nzambe na tango ya kala esukelaki bango ndenge nini? Oyo batyolaki Tata Nzambe na tango ya kala esukelaki bango nini? Nini etindaki papa dimanche passé aloba ete ngai natangaki, nasalaki mécanique? Elingi koloba nini? Me nyonso wana mutu moko te azali na susi ya koloba ke mpo na nini makambo oyo eza koya na bapapa. Biso nde esengeli toluka solution, totala ndenge nini tosala mpo motema ya papa esepela. Bapassage oyo papa apesi, tosali lecture oyo mosusu bato na bato bokende kotanga na bandako. Nani akozala na esengo koyoka biloko ya boye? Nani akozala na esengo koyoka bapassage biblique ya boye? Me soki babeti miziki awa, okokanisa ke bato oyo baza propre, ata lisumu baza na yango te. Tala ndenge tozobaluka na defile. Toyaki kosala nini na kati ya lingomba? Moto afingi, moto alobi mabe, moto azali kobebisa, tozobetela ye maboko. Nzambe aza konyonga, aza komona mabe na kati na motema. Batata na bamama, toyoki ndenge papa alobi eglise kimbangiste bavote ezalaka te. Likambo oyo banda 2001 papa kaka na ebandeli kaka boye ti lelo, ebele ya bambula tosali 23 ans, papa azalaka tranquille te. Papa azalaka tranquille te. Kofinga, bitumba, oyo aloba kuna, oyo aloba kuna, soki oyo eleki mosusu eye. Me banani basengeli kobundela papa? Banani basengeli kowela Nzambe? Babundelaka ye, Nzambe baprotegeaka ye, Nzambe balobelaka ye, Nzambe bawelaka ye. Ndenge lingomba ezali, lingomba babatelaka yango, lingomba babundelaka yango mpo ebeba te. Tozala na susi ndenge papa alobi, soki tobateli mibeko, kofinga ekosila. Soki tobateli mibeko, koswana ekosila. Soki tobateli mibeko, koyinana ekosila. Tanke biloko wana ezali na kati na biso, soki moto aza na kindoki, soki aza na magie, soki aza na biloko mosusu, akobanga komela masanga ndenge nini? Akobanga komela diamba ndenge nini? Nzoka nde ntango azwi biloko wana abakisi, azomona bino nyonso bato pamba, ye nde moto ya mayele. Akobanda kotomboka, akobanda koganga, kokanisaki azoloba malamu, nzoka nde azokontinue kobebisa. Ndenge papa ayebisi biso, tobatela, totosa, tozala na kobanga mpo ete likambo ya Tata Nzambe ebeba te. Eglize oyo ekoki kokufa te, eglize oyo ekoki kobeba te. Toza na 4e generation, mikolo ya suka. Papa azobomba te, azolimbola. Aloba ndenge nini mpo toyoka pasi na motema? Aloba ndenge nini mpo toyoka mawa na motema? Oyo moke papa apesi biso yango wana, le reste totanga biso moko na ba.